bandeko oyo ngai ndenge tomesana kokutana biso na bino mpo makambo eza ebele biso soki toboyi koloba banani bakoloba makambo eza ebele bandeko na ngai yango bolingaka chaque soir tokutanaka c'est tout ba jour neti ba lundi jeudi à partir ya ba 20h40 heure ya Kisasa tozalaka wana pona kobeta na bino masolo bandeko oyo nga bazana Angola bao bazana Poto bao bazana ba province nyonso tout bao bazali kokosa lelo na makambo ya election tozali komi tu na bandeko na ngai makambo ngo ya ba election oyo makambo na mboka oyo ngai tokobanda na nini tokotika nini d'un côté ekuke ya dépôt ya ba candidature batu bazali ko se bousculer maçon menuisier journaliste commerçant homme d'affaires bango nyonso tu balingi batika misala na bango bakesala politique nini ya malamu bamoni na kati kuna ba oyo pe bayoka ka soni te babandi ko créer ba mwa mouvement ya mike batiaka makelele na Kisasa bakosaka ba congolais ya liboso sala nini d'un côté dépôt ya ba candidature de l'autre côté makambo ya découpage territorial ba province ya Sika eko tendance atako ba infrastructure réseau poser problème ba polémique pe makambo wa chef lié lokola kuna na Sankuru ezali ko se poser na bisika mususu na katikati makambo ya dialogue naya ko dialoguer na nani opposition misusu balobi ke biso makambo ya dialogue wana tozana ngo posa te UDPS alobi biso to kosala dialogue MLC UNC ba décidé balobi dialogue ezate parce que tina nango ezate na ba parti mususu ba MLP ba parti belé ba koboya ezandenge nini to kobeta masolo bandeko na ngai lelo ba congolais ba komi lokola torchon mutu na mutu alinga sakana na bango ndenga lingi ezala na mboka na bango ezala la libanda nini ekoleka pour que ba supporter ba congolais te fumutoto mbote mbota nikoleza oza madame ndenge kongo ezali ndenga nazali géniteur ya troisième voie olobi mwana musala ya ba congolais troisième voie eza bien ezobunda ndenge mboka ezobunda kaka troisième voie sikoyo proche ya opposition proche ya majorité te nikoleza biso tozwa libaku ya kotanga classe ya bofandi botambwisi pe bokambi ya mboka po tobengi science sociale politique administrative sociale ezali ndenge tovandi politique ezali ndenge esengeli ekambama et administration esengeli etambola toyebi ke débat ekosila awa kala mingi te likambo ya candidat de l'opposition de la majorité tokobanda koyoka kaka candidat de la gauche de la droite et de la troisième voie. On a beaucoup de urbanisation avant cette parcelle. Ababino banda politique de l'eau. Parce que ma campagne qui est en opposition majorité, il faut débat. Troisième voie, c'est courant de pensée. Et qui cause à l'approche la majorité était en opposition. Troisième voie, c'est courant de pensée à côté du socialisme et du libéralisme. Car si Fumutoto Basanga azali proche na opposition te azali na opposition parce que il ne soutient pas le programme du gouvernement oyo kasi soki lobby biso to kambi mboka to kokamba na ba idée ya troisième voie soki lelo toza kokamba mboka te tozali bongo bambanda bato baza kokamba na ba idée ya troisième voie donc to salaka très bien po to koma komona na Congo yo moto muso abimika opposant courant de pensée na bango e banité idéologie na bango e banité projet de société na bango e banité poeta yebi ko finga to ko dénoncer bato dans le pouvoir mosusu za na za mutu ya majorité kapo ba futaka ye bien azana mbongo na ye alingaka chef de l'état balingaka ba idée chef de l'état po ayebi yango te moya alinga yango te ngana za mutu ya majorité de quoi des finances alingaka chef de l'état to alingaka o chef de l'état zanango alingaka misolo ya chef de l'état ouais mabonga chef de l'état ezana kolinga mutu akolo banalingi fumutoto eza mutu mususu alobi ke nalingi oyo fumutoto azanango mais akolobaka nalingi fumutoto nzoka nde alingi fumutoto te alingi oyo fumutoto azanango kasi ndeko mwana kolopa nalinga po yeba kolimbola omoni bato bayinaka netinga balobaka nalinga makamba troisième voie te to nalinga makamba troisième voie
mais mutu soka lobi azam ta majorité tout na okangama kuna na nini majorité ngo ezani majorité de quoi parce que majorité na France ezali majorité par exemple pas socialiste bazui pouvoir par exemple ba libéraux bazui pouvoir siko pas na biso awa na opposition ba socialiste na ba libéraux ngambo na majorité ba socialiste na libéraux ngambo ba lumumbiste na bombutiste eteni ba indépendant non bitoto biso to koki kokota na biloko wana te biso za nouvelle génération politique faut to imposer d'abord courant de pensée na sima ko imposer courant de pensée ça veut dire vision to imposer sous parcours so peut to gérer to ko imposer bilan nde sikoto to zo comme en élection à 2016 to ko sous candidat opposition à majorité to koloba candidat de la gauche candidat de la droite et candidat de la troisième voie nde sikoto bananet ko c'est quoi pour te consoler bitema ba politologue nyons ba juriste nyons ba anthropologue nyons ba philosophe nyons et si ka bozali boyoka ke boka na biso to longo na polémique politique to comme na débat to que na débat ba donner ba injure na ba insulte réciproque ya tina te aux licence pour na ko défendre science politique et non ko engager ba juriste parce que nous on a déjà maître Blanchard à Kangelongi mbote maître maître Blanchard yo za mtu ya société civile na banjo za malamu kimezande makambu ezali moi makasi na mboka oya biso to ibite to bandela wapi to kende wapi ainsi de suite makambu dialogue émissaire ya chef de l'état qui akutani na bandeko ya MLC bandeko ya UNC dernièrement yeko kutana na président ya Sénat Léon Kengo wa Dondo akeko kutana na lonja Congo ne monde entier bien que ba parti lokola ba palu ba bosana yango to éviter ce qui c'est parce que les palus ne représentent plus grand chose na habiter nous surtout wana bakena UDPS na UDPS wana ndi basalela kyango campagne ya makasi flash émissaire du chef de l'état à l'UDPS to éviter ce qui est ndenge nini yo zo mona ndenge nini makambo ya dialogue oyo moni izana tina te ce qui izana tina pona nini ce qui izana tina te pona nini. Merci mingi ndeko Eliezer. Il faut to loba que dialogue te ezali na moment oyo na moni il faut to longwana na ba concept to longwana ba kombo parce que il faut na préciser que politique et salama na ba idée nenge ndeko auti koloba politique et salama ka toujours na lisolo parce que pour na ko kamba mboka il faut qu'il y ait une vision il faut qu'il y ait un programme il faut qu'il y ait une idée et ba idée na vision ici na tout sur la ligne tout ça sur la bout peut-être on peut en dialogue donc pour na ko kende na formule oyo bandeko mususu bazolinga kopesa dialogue bas sacraliser yango to pe na ezwa ampleur mo mususu nga nazomona yango lokola eza moi distraction oyo bandeko mususu bazolinga komona biso nango na mboka dialogue eza kosolola na politique eza mabete faut solola poto e bandingi nini tokokamba nini eza mabe nini eza malamu mais faut pas toluka to ma dialogue na ba esprit toujours neto ezalaki ya ba concertation nationale na ba esprit neto ezalaki ya ba santiti toluka na suka to kabola pouvoir to benda ba mandat to sala soki nini non mibeko eza na mboka oyo eza kokamba biso totosa mibeko wana ndenge ezali soki elobi ke na 2016 tokende na baélection na 2016 faut tokende na baélection mais mpona kosolola entre baacteurs politiques eza ya opposition eza ya majorité problème eza te baacteur bakutanaka ngonga nyonso basololaka bakoki kosolola mpona kolobaki non par exemple ndenge ndeko bandeko mosusu entre autres ndeko Adolphe Muzito alobaki que mpona ye baélection locale il fallait ekende na 2021 eza makanisi boki kokutana kosololi yango non problème eza te soit tondimi soit tondimi te eza mpe façon ya kodialoguer mais ce qui est que attendez maître ce qui mwana mboka Adolphe Muzito a proposé que baélection municipale et locale ekende na 2021 ozomona te que ça va continuer à causer préjudice na population dans la mesure où et cause la problème il y a barrière électorale wana et ça les makandenge nini donc en 2021 wana bakoloba ke za barrière électorale il y a 2006 c'est que bano yo bakoli moyen ba voter zate parce que raison comme barrière électorale moyen ya enrôler bato ezate yango nazolo ba souvent na ba candidat que ba place zo kitazo mona lokola aux populaires nzokande la majorité ya bao bazo yamba yo wana
baza même pas enrôlé, baza na droit de vote, baza na ba carte. Et aux hommes on a que ceux qui toché en 2021, bande konabiso yo, ba nouveau majeur. Donc on a évité ceux qui faut continuer quoi, benga ka bango ba nouveau majeur parce que moi nous azalaki na 13 ans, les loto na 2000 admettons na 2009, les lois comme na âge ni kolobato comme en 2021. Aux hommes on a que place où on a peu moins difficultés ali. Bon, wana na kota ki karapo dans pays exemple mais na lingi tozonga na likambo ya dialogue wana on na répondre mais na lingi tozonga na likambo ya dialogue na mi faire comprendre malamu hein pour que ba mona tel lokola biso nga na za société civile toza miso ya peuple pe lito ya peuple souci na biso za que makambo etambola malamu ndenge peuple azako senga peuple a sengi nini peuple a senga ki na référendum que constitution na ye alobi il faut mandat ezalaka ya 5 ans on doit sali 5 ans une fois renouvelable, bah député, vous salez bien que déjà, au niveau du Sénat, bah tu vas déborder, bah violer, au niveau de l'Assemblée. Bah, l'objet approchez-moi mon micro parce que. Bah déborder, mais il faut toto samibeko wana, toto samideko pour esprit à dialogue oh déjà n'engezo qui ne tozo ka déjà ba combo non mutu muso so boy ko qui ne dialogue pour poste wana primature yete mutu akozo yango ba susu balingi ba kende mais bazo exiger ka bazo primature mais tozo mituna na tango muke o etikali tango batu baza ko welela ba primature baza ko luka déjà à kota azo parbo c'est que tozo kende na dialogue on a esprit nini esprit à partage et à pouvoir ou bien tozo kende on a esprit ya ko solo la pona ko tala effectivement makambo neti ya barrière wana makambo ya élection parce que pour la question à 2011 problème en cas c'est ça que ba moyen ezate na mboka ndeko désert ce qui to solo la tala mamuto ko solo na nde yango wana total na en face est-ce que tout ça ba moyen pour organiser ba élection locale parce que côté biso ebelé ce moyen ezate alors mettons ça un peu de côté total là oyo ezali prioritaire bon prioritaire peut-être on a retiré prioritaire mais total là oyo eza faisable pour tout ça là de sorte que mboka tout ça na blocage donc voilà un peu esprit nini to ki ko kende ko solo là s'il faut to loba en termes de dialogue mais ce qui est un esprit autre qui a déjà que partage à pouvoir mutualinga bima premier ministre mutualinga son ministère tel wana biso en tant que ngongo ya population tout le monde a un lokola bande ko na biso balinga bima biso na moins distraction muke voilà na lingina zongi pa mutoto mais problème ngo ya ba dialogue oyo parce que il y a un problème, il y a un terme de référence. Il y a un dialogue. Est-ce que si il y a un dialogue, on va respecter les délais constitutionnels? Le problème est de se poser. Mais dans tout ce qu'on fait, nous sommes ça. Il faut privilégier l'intérêt, il y a peuple. Si pas intérêt, il y a population. Mais à Wanakati, na Kinshasa maître Blanchard, aux hommes de la société civile, la vie est normale. Tozo bina, tozo mela, ok matonge, ok bandal, ok magasin, ok obini na yo, ok na masina kuna na njili, ok obini na yo. Tozo mona vie normale. Mais nangonga oyo il y a un problème sérieux maître. Nous avons la société civile. Mbata ya mukolo wana, oyo salema ya une année, et c'est la mouki na point noir. Ah, wandenge na zolo babo ezabi sote mutu tozali ko inventé. Église catholique à Brazzaville va dénoncer. Société civile à Brazzaville va dénoncer comportement wan. Ba organisation à défense et à droit de l'homme va organiser. Parmi batu bazali ko expulsé o bazaba to Brazzaville te en majorité ce sont les Congolais de chez moi bandeko oyanga. Mais na Kinshasa personne n'en parle. Mais yami balé je crois que Fumutoto akoya pe ko yebisa biso à quoi il dit le silence du gouvernement au Yamboka nanga. Problème nini eza entre bakonzia awa na bakonzia Brazzaville. Pona nini? Là où c'est devenu plus grave. Pas seulement que bazo benga na ba Congolais, mais avion Air France dimanche longwe pour que kita awa. Pilote atala moni atmosphère et permettre te ki akita. Babengi Brazzaville to lingi to kita moins rapide wana parce que Kinshasa moyen te. Bango balobi biso jamais to koni makebo kitana bazairwa awa baboyiko tangu baboyi pilote alobi a communiqué d'abord alobi balobi omoni atmosphère wana o bozo éviter kuna yangwezo ya awa après balobi ke bazairwa basa l'escale awate a débrouiller à Kenangola a Bengangola babandi lisusu koboya il a fallu une pression pour que
Air France oyo memaki bandeko oyo ngai ekita na Angola ko kita tangu bazo kita parce que c'est un problème sérieux. C'est quoi nazo pesa yo mo information bongo na tuna yo mutuna tangu bakiti kuna après insistance basali 2 heures de temps na kati avion ba vandi balingi bakita te bamoni ke moyen ya kokita na kisasa condition permettant quitter. Qu'est-ce que nous voulons faire? Awa tolala te golala te baye ko botola tous mes frères bazaki na kati avion ba passeport ba fouiller bango lokola bana mike bake batiki bango na hôtel kuna c'est Air France qui a supporté. Bon, qu'est-ce qui fait que le lot ana Kinshasa la vie normale hein lokola bandeko na biso bazonyo komate bandeko nanga o bazola nanga na Angola ba yibi makamuna zoloba ba o bazana Brazza ba yebi pe ba konzi ya différents pays ba yebi. Qu'est-ce qui fait que le Congo aujourd'hui population biso ba congolais to comme lokola ba personne non grata ya ba pays mususu bazo supporter bisote et puis à Kinshasa personne qui en parle tout ça na vie normale. Merci de Eliezer pour na Sangoana biso toza ba ONG à promotion et protection à droits de l'homme donc travailler na niveau na biso parce que biso ça la protection na promotion et to mener ba enquête to ça la rapport na biso lelo to ça déjà na CNDH na biso bien que ba prêter na sermenté musa les bandité mais to ça la ba enquête pour to meka kutala ndenge to ko publier rapport na biso pour na ba konziba meka pour trouver solution pour na likambo wana mais pour na koloba na makambu ya niveau congolais a commis marginalisé nana mboka na ena libanda wana eza eloko oyo biso ndeko Eliezer eza ko sala biso pasi parce que lelo oyo tozolo ba mambo dialogue ngana yokaka souci moko muke parce que na lobaka à chaque fois que bandeko na biso basala la politique apparemment ba talaka makambo oyo ezalaka na ba intérêt na bango moko directement mais ba problème oyo touche à peuple directement ou indirectement wana ezalaka préoccupation na bango mingité. Pour un exemple, na kozwa na makambo oyo salama ki marche mambo ya loi électorale awa omona ki politicien nyo surtout ezali ya opposition ba senga ki population marché a salama kelele parce que loi électorale ezali ko violer et loro moko sepeli ça ki bangote mais makambo oyo etali par exemple les lois oyo ba depuis kala ba senga ka que non to faire voter loi oyo ko prendre en compte salaire SMIG salaire ya congolais mois minimum intergaranti na yi ti les lois na opposition na majorité to yoka débat na moté hein parce que congolais zo sale pas chinois bazo futa eso ki combien congolais zo sala ate pas de pas seulement zo futa ye combien to la ça qui coûte image lobby chinois oui au monde chinois aya sombi ba moto awa sima ko somba ba moto ala pesi ba versement 15 000 par jour ce qui au versé te ba bandi ko beta lokola roi de Belge contre son Congo donc et alors que le Congo ba chinois ba yeko sala tozo e bangote c'est pour vous compléter. Voilà, yango souci na biso eskato lingi kolobako soki bande ko bayi politique balingi bakuta na pona ba solo la kafo ba solo la ka mingi na makambo ko etali intérêt à peuple parce que tant ba ko makana bokonzi wana eza peuple wana ndem to tinda ka bango kuna alors soki bokomi wana il faut ko solo la ka makambo oyo eza ko concerner directement peuple wana que on se préoccupe pas plus na mambo etali pouvoir na parce que tant ko na dialogue biso kanisa ekutu ndenge lobaki mambo ba terme de référence to kanisa ba lobela déjà makambo que non awa mbongo ezate to sala boto privilégié boto sala mais to comme yoka déjà que non pouvoir nani faut ma premier ministre nani faut to lebi mais finalement dialogue ngo ezapo na kaka batwa ka bola pouvoir ou bien ezapo na peuple à mon intérêt na directement donc place biso na société civile et ça la biso passe muke yango wana awa to profiter pour to interpeller bandeko na biso ezala ya pouvoir ezala ya opposition parce que biso to dans la tendance te et c'est comme beza to lobaka toujours senga na bango basala ka politique pour na intérêt à peuple pour na intérêt général basala ka politique te pour na ba poche pour na ba poste pour na ba pouvoir na bango donc voilà un peu et le retour ko senga. Merci maître Blanchard na zozonga epa na yo na komana no epa fumutoto na lingi au banda na deuxième question na ngai. Qu'est-ce qui a fait qu'aujourd'hui Congolais azala tinate azala soki ndenge nini na Brazzaville balobi wana que c'est pour raison de question de sécurité yango tozali kokanga bao baza en ordre te tozotindi kaka bango admettons qu'ils a pour raison ya sécurité mais oyo komi ke avion moyen kita awate to senga to kitata kuna en attendant conditions permettre pour que to kitana kisas bazairwa baza na kati moyen bakita o izate qu'est-ce qui se passe finalement balina wana de Eliezer tant que les émissions to pesaka mbote na ba congolais à Kinshasa motema Congo congolais à diaspora
toto ba Congo ya Kinshasa, ba Congo ya diaspora pe ba Congo ya province yango wana Congo soki siko yoki ke bandeko na ngai na yo to bandeko na biso esika bazali na mutu ya Congo na diaspora esika bazali na makolo ya Congo na province pe na motema ya Congo na Kinshasa batungisami elingi koloba yo na ngai nde totungisami mpo biso tolobi ete moto aza biteni misato eli monzoto na esika na ye eloko ya liboso cause ya liboso principale. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Ezali bakonzi te po mokonzaka mutu moko eza peuple. Le reste ezali bakambi. Toza kosenga bakongole to sembola lingala to ba minoko mboka. Parce que soki to yebi minoko mboka te tokoko kokoma esika tozokende te. Démocratie va définir un pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. Souverain et l'incolba mokonzi. Mokonzi za peuple. Président de la République, Premier ministre, député bisonyo soana tozali pana bitinda pe bana misala ya peuple. Soki sikoyo peuple apona kate po mutunde moko no parce que na oka kia ozoloba to préciser makamo peuple apona ka mutute po peuple apona ngate pona bandoloba na télévision peuple apona mutute po akendo déposer candidature yo moko miponi osalila ye peuple na kotala mikamo misato vision na yo parcours na yo bilan na yo na passé na yo andimi yo soki peuple andimi eza poko mokambi na ye okokoma mokonzi na ye jamais parce que peuple akoki kozana mokonzi te ni constitution ni moto toza ko insister ya mibale bakambi o toza na bango bazali kotosa peuple congolais te bazali kotosa mibeko ya mboka te lokola bakambi baza kotosa biso te esengeli bato pe baza nzinga na biso batosa biso te parce que yo moko na famille na yo soki ona mwasi na bomi pesa ni valeur te ba voisin ba kopesa bino valeur te raison principale ya liboso yango wana ya mibale tozaka kabiso moko te bato tusala kama bena bamboka tovandi mais pona nini mabele ki kaka na biso ba congolais esengeli pe biso bana mboka to soigner pe image de marque ya mboka na biso bisika tovandi libanda ya mboka ebeba banda mobutu ebebi tilelo mesengeli biso moko peto yeba kopesa image mosusu. Troisième chose, il y a des stratégies politiques où ezali ko profiter na bakambi ya mboka oyo tango ba congolais baza konyokwa. Deuxième point ya réponse nanga dialogue elingi koloba nini peuple yo mutoza mokonzo yoka dialogue elingi koloba lisolo bato mbale bakoki kosola te soki tina ezate tine nikoloba but tozo solola pona nini banani bazo solola pesima ya kosolola bakokende wapi nazwi nano Joseph Kabila. Comment expliquer que président de la République qui d'après l'article 69 azali garant des institutions et de l'unité nationale atandi loboko toto batindi nzeneneke epa IDPS atindi nzeneneke epa ya MLC atindi nzeneneke epa ya INC atindi nzeneneke epa ya IFC to président Sénat ndenge aussi Koloba même les groupes parlementaires de l'opposition certains d'entre eux ont été consultés. Une bonne chose parce qu'il y a souci de dialoguer mais chef de l'État mutu azotinda mutu epa batu azotuna bango mituna misato selon ndenge na yokelaki les formats, les thèmes de référence et la finalité. Mais biso na bakela tolobi ondo kando otema okati isungi tolali na butu oya yoki pasi na libumu yenda kosimba moto pona kubengeleze kendo zelangai ondo répéter nanu ondo kando otema okati isungi oso mwana mboka so tolali na butu obandiko ondo kando otema botema za motema te okati isungi okati isungi oso okati isungi oso okati isungi oso isungi linkoloba moto ekolakisa ndenge kote ya kokende na wese kwa mwana mkia kobima yemoko te avala musole eze kokendo zela esima esengeli ya simba deja moto po amona nzela po yenda zo kapasi umukonza mboka nde mukambia mboka pardon excusez-moi le terme libaku munene peuple siko zaloli misangai po yondo za mukonzi
mukambi ya mboka nde abandi to solola me ndenge nini ya kobenga biso to solola sa koyebisa biso tozo solola na nani pona nini pesima ko solola tokozwa nini ye azotuna ne mituna na bino bato na bengi to solola forma eza nini maître Blanchard yo mutu ebi français mingi kala naka mwa msape pour kosunga biso pe pas comprendre bino bato juriste pour forma eza bino terme de référence bakamongo to solola nini to kosukela wapi na tango nini nga na comprendre que Joseph Kabila lingi na eli solo wana te do bato IDPS na bato nyonso bazo nganza matokende tokende bango mo bakobima ridicule ya liboso yango wana ya mibale mukambi ya mboka yo moto bengisaki concertation te ntango bengisaki concertation bandeko mosusu wana bakendeki concertation to balobaki concertation égale non dialogue bango balingi dialogue toke na concertation sali 800 quelques recommandations yambo to bengisa lisolo ya mibale to mituna nano gouvernement totiaki ya cohésion tokomi wapi recommandation tokanaki na concertation nationale tokomi wapi bongo soki yango totosi yango te eloko nini elakisi ke oyo ya dialogue nde tokotosa yango tolukaka nini na mboka oyo ba résolution ya conférence nationale souveraine elaki malamu etiama na nzela te concertation ba recommandation ezalaki malamu etiama na nzela te siko kobenga biso lelo na dialogue nini ya malonga tokozwa kuna oyo ezwamaki te na kati ya concertation tolongo wana ndeko lezer tobaluki sikoyo côté ya kotuna soki totuni peuple tokozala na position moko te bandeko za na gouvernement soki totuni bango toke na dialogue bakuboya po ekino kutwa kuna na MNC na kokoso soki bato MNC batikali kuna baye ngana kolongwa na pouvoir bandeko babimaki ba ministre na compte IDPS soki Etienne Sekeli na IDPS baye makobanga donc bande non bano donc ndenge za na dialogue na simba te parce que mutu na mutu ne Blanchard uti koloba abata no dibenga naye tolongwe kuna totune Etienne Sekeli to baluki na opposition yo lobaki o gagner ba élection o prêter serment na ndako au premier biso ko sala gouvernement en tant que président ko dialogue yo lobaki banda kala ki de peut toza sous nos opposition te toza na majorité mais ndenge nini yo za mutu na majorité okana suko sa ba déclaration présidentielle populaire MPP ouais. Majorité présidentielle populaire ouais. Bon ndeko na biso domi ndongala kutu akenda boloko jakanisi akufela pe o wana likambo wana suko IDPS yo za na pouvoir ozo sous nos opposition te oza ba déclaration commune yo na INC nini ya opposition suko boko sa mokonzi peuple to boza komiko sa bino moko que soit liboso que soit mibale tient que doba itola la pongia ba bébé a conformer gouvernement azo luka imperium donc imperium wana zo que nos wango na dialogue pena mona ki na communiquer ya tinda Bruxelles dialogue fumototo parce que na limito le kana makamu dialogue ils a eu des pes à la mokibo été à Saint dialogue eza communauté internationale Addis Abeba nde bazwaki mokano ya ki compte tenu ya situation na mboka oyangai il faut batu bavanda basolola ya mibale dialogue ba politicien basolola kakakati et puis problème eza le dialogue ezo uta et pas eu de peste dialogue c'est une recommandation à la communauté internationale zela mukolo to sisi concertation nationale délégation à la communauté internationale avec on a Marie Robson à cette époque à Lobaki bango mandima concertation régime en place Lobaki ni dialogue to komaki na corps cadre d'Addis Abeba yango wana concertation nationale il peut ça tingama bi yango wana te na lingi dialogue to boyité parce que Blanchard Lobaki que politique za bongo masolo ya kosolola mais to ali ko tuna ba préalable tango ba kei ko consulter bango INC ya Vital Kamerhe pesa communiquer baza pour parce que balobaki ba libérer ba médias proches de l'opposition ba libérer ba opposants et puis simana yango ba kokende eloko nini sali na simanga ko lakisa que non moni ni Etienne Sekeli n'a jamais été opposant ya Mobutu il était un dissident ko bango mbalende basaki manifestance et Vital Kamerhe atika ko za l'opposant Kabila te aza dissident ko bango mbalende basaki PPRD
Tango tu suko la sabilo kona babalu ki lelo babi ba ko ndesute. Mais boko kende sute po ngo pesa ba condition que ba libérer ba opposant, ba libérer ba chaîne ndé ba okende. Siko e komi peuple za mokonzi na biso nyos, bino mokomi ko sakana na ye. Alors que biso to ponia za mokonzi na biso mukola ko za na makasa pesa biso bokambi biso to kamba mboka to kolinga ngote. Tokosuki sana koloba boy. Oui, fumoto to bien que na maloba na yo ana loba chango mbalasima. Oui. Olingio différencier un dissident d'un opposant. Ouais. Alors bandeko babengaki ezala na poto ezala ya nini alobi. Azotika kabiso na ba suspense moko boye. Un opposant. C'est qui? Un dissident, c'est qui? Parce que opposition eza attitude moko vis-à-vis ya mutu. Ezala bozala ki na ye. Tokozo Etienne Tshisekedi. Il a été avec Mobutu Nengozo pesa exemple. Après Monique wana zotambola malamu te abendi nzoto. Abandi ko sala opposition. Tozo na Uganda, na Burundi plutôt makambo ezo salema. Oyo amekaki général wana amekaki coup d'état. Azalaki bazaki ko sala rébellion na ba Pierre Nkurunziza parti na bango c'est un parti ya euti na rébellion ASDD FDD ceux qui nini yango wana. Donc bazaka batuna bango aujourd'hui qui se dit na Rwanda c'est la même chose. Mutu soki ozalaki na ye amoni ke bizaleli na yo zo pesate abendi nzoto abandi ko s'opposer par rapport à l'attitude na yo ya ba comportement na yo. Non, un aigri azape mécontent, un mécontent azape aigri, un dissident azabobé bani des gens. Ce qu'on peut comprendre, tout le monde les airs ngai naza koloba boy. Na tanga ki d'abord sciences sociales, politiques et administratives si malanga s'engager na politique. Ata boboy ngana kozalaka na rôle nanga ya prophète en politique. Lokola ndeko Blanchard mukolo moko général moko alinga bimelanga gangi. Po chauffeur na tutaki mama. Na bengela ki Blanchard lokola tanga ki mibeko asuka kite akimaki. C'est-à-dire que lelo tondi makamede sa tu babiso tonga. Tolobi expertise na ye. Tondi magajiri sakatela biso likambo to nani juge pour atanga classe wana. Tondi magavocat samba. Mais rôle ya politologue na société zanini naza ko tuna. Et société ya Congo tant que tobi place à la politologue te mboko ekubonga te. Parce que politologue c'est le scientifique le plus important. Parce qu'il étudie la superstructure qui est l'État. Or économie dans la section na kati État. Droit est une partie na kati État. Yo sommes un ministère dans un État chargé des questions politiques. Ministère chargé des questions juridiques et Zalaka. Ministère de la justice. Chargé des questions économiques et Zalaka. Ministère de l'économie. Chargé il y a énergie et Zalaka. Au sommet un ministère chargé des questions politiques. Il y a santé Zalaka. Et c'est la santé Zalaka. Au sommet un ministère en charge des questions politiques. C'est-à-dire ceux qui boyebi politologie té. Boyebi politique te mboke ko bongate aza boza magiste makasi ba philosophe makasi mboka ane ko bongate pour politique après nzambiza politique. Alors si nous disons que si la politique ne marche pas, l'économie ne peut pas marcher. Si la politique ne marche pas, le droit ne peut pas marcher. C'est que nous acceptons que le politologue est le scientifique le plus important parce qu'il étudie la globalité de la vie. La superstructure. La superstructure sociale qui est l'État, il est le seul expert dans la question d'État. Nazongi sina kosuki saboye. Opposant elingi koloba na lingala nini? Molakisi ya nzela mosusu. Mbanda ya mokambi. Ça veut dire quoi? Oyo aza na pouvoir aza socialiste, yo oza opposant oza libéral. Or, si vous prenez INC, social-démocratie, PPRD, social-démocratie, IDPS, social-démocratie. Bon, ça a besoin de distraction. Baza, bana tata moko, maman moko, mais babé bani, pour ba cop na bango na mivo na bango et simbité. Wana nga mutu na lobi, pe, soki mutu IDPS na tie tembe, INC, aya tout ça débat. Pour ne pas savoir que, wana dissidence. Tango Etienne Tshisekedi azalaka kosala na Mobutu. Vision na ezala contraire la Guinée. Tant on fait manifeste dans ce et d'ailleurs qu'il y a socialisme et le libéralisme basés ensemble. Tant on veut quand on va y monter à quelle PPRD et ça musique na bango ba kelaki ce ko ba bebani wana ko maka dissident ba ko benga opposant. Alors opposition linkoloba ceux qui gouvernent sont des socialistes, les opposants sont des libéraux. Neti bato azo gouverner baza ba socialiste na ba libéraux ensemble. Biso na ba tatouage devant tous en opposition. Na France tous mona tatana mwana bazali na opinion bien que bazaya parti moko. Il y a la fille qui s'oppose à son père, ça existe. Ah là c'est le verbe, ah on comprend Eliezer, c'est là un succès. Ah on comprend de Blanchard, biso peut tout sunga. On moni concept ya ngonde sali science, eza noté. Concept lingo, on par exemple la partie civile. Quand un juriste parle ça, ko kanisa te que mutu la politique te.
okotuna e parti civil inkolbani a cause sous ba définition mon parti civil dans la carte dictionnaire ce qui est dictionnaire c'est que le dictionnaire juridique tant que toujours ba opposant c'est un concept heureusement dans dictionnaire il faut tout dans la science politique qui est-ce qu'on appelle opposant c'est celui qui a une autre perception de la société politique contraire à celle qui est aux affaires. Bon, les socialistes sont aux affaires. Vous êtes socialiste, vous n'êtes pas opposant. Vous êtes mécontent, aigri ou dissident. Voilà, Maître Blanchard, ce qui te l'a dit, il faut me toi au Golobate parce que déjà, Bandi Kobete Biloko qui a pris Nzambe, c'est les politologues, c'est pourquoi j'ai fait coucou à mon professeur Jacob Niemba Souga, professeur Makengo. Déjà, nazo zonga epanayo, c'est pas, je n'oublie pas ma félie. Nazo zonga epanayo maître. Tolingi to zonga na introduction nanga na ebisa kibino eloko moko. Bien que bozunga moi temps ebele na lingana tu na bino totaki commémorer la date du 17 mai awa. Ezaka avant l'indépendance égale après l'indépendance, il y a eu quand même une évolution depuis que Afdel Angwa qui Kobengana maréchal et aujourd'hui au cas où musée au monde Nzamba c'est quoi ici musée atindi c'est quoi ici Mobutu atindi et bako voter nani mutuna ya makasi ba congolais bako répondre Maître Blanchard j'ai introduit une chose batu bazana mbara ya makambo. D'un côté, élection, dépôt à la candidature. De l'autre côté, moi, Namboka Adolphe Muzito à lobby, découpage territorial. Awana katikati dialogue. Mais Adolphe Muzito a zosuka wanate, abandi kobimisa makambu ya banyongo, ya ba FMI, ya ba nini, na ba tribune naye. Moi, j'ai dit, bien qu'il y a les gens qui ont critiqué, bazo ça la critique, c'est autorisé. Na lobby, pourquoi nous devons tourner et puis pour nani nazo zongela mutuna wana nazo zongela ngote parce que nazana chaîne na yete nazo zongela ngo parce que zana tina bato ebele bakota na gouvernement abimi akomi baba alobakate c'est que sala soni bisika uta mais oyo azalaki inspecteur na finance ministre ya budget premier ministre avandi alobite hein ngana okanga munoko boete à lancer l'eau. État sans budget. État sans province. Alobi makambouya na élection na makambouya découpage et kotambo la ndenge nini. Na simanango aye kobimisa makambouya nyongo. Ye Adolphe Muzito na Antoine Gizenga tangu bazalaki na mandat sur nyongo ya 14 milliards, bafuti quand même 9 milliards. Mais moi là rezalaki quand même kotambo les homona awa tikala muke mais là les homona la té cadre na bino wana bolo wakasoki macroéconomique soki biloko nini nani stratégique na bino wana bozo kotela tozo kango pe na lingala bienti. Alors na minute oyo alobi makambu ya tribune naye azolobela makambu ya que tosi tofuti nyongo grande partie esengela ki tokota lisusu nyongo mususu tokende kodefa bongo tosala analyse wana eza contradiction ya Adolphe Muzito ya nyongo ya liboso ba versa quand même une bonne partie aligné lisusu tozonga lisusu na pays et na état oui na état ya nyongo tokende kodefa kana FMI na banque mondiale oyo toyebi ke et développer kapé bamboka te. Merci mingi ndeko Eliezer na sepeli na mutuna na yo et puis bandeko fo bayeba que mutuna wana eza fondamental parce que lelo oyo ezali soni pe mawa mingi kotala mboka na biso lolenge tozali ko kambama lolenge toza ko tambola parce que to lobaka yango tango nyonso koma lokola nzembo que Congo tozali na pays potentiellement riche mabele na biso tondan kita za mais yango na tela bango omoni na tokomi wapi ba tela bango tala bomengo na mboka tala siko batu bango moko justement ezali mutuna oyo ifoto mituna toza na zamba ya munene toza na mai oyo mutu nyonso toza na ngoposa toza na mabele oyo etonda nkita pe tozalaki na nyongo melelo toza isu na nyongo mingi te tosi tofuti nyongo mais boni toza kokoba kozala toujours na mpiaka ndenge bana Kinshasa balobaka toza kokoba kozala toujours na pauvreté kozanga misala. C'est ça la grande question oyo mwana mboka Adolphe Muzito aza kotuna na tribune na yona parce que faut oyeba que
entre autres parmi bitumba oyo zalaki ya bango na gouvernement au bakamba ki ningo lobaki kubanda na Antoine Gizenga tina ye Adolphe Muzito avant abima cheval de bataille ya munene na bango zalaki kobunda pona kolongolisa biso na nyongo wana. Et tout le monde qui en 2010 banulaki banyongo il y a plus ou moins 90% de nyongoana 9 milliards tout cas on a 5 milliards où ils ont représenté pratiquement rien. Et tout fandi tous autres bon tout fouta qui nyongoana pour et ça la nini n'est-ce pas que ça qui pourrait permettre biso que tout comme crédible et pas il y a batu oh ba pesa qui biso bon na bango mais faut koyeba ke mbongo ngo auto defara il bosona et sungaka biso te peuple oyo asa kotala biso amonaka mbongo wana te etongaka babiloko oyo tozobenga lelo ba éléphant blanc oyo pe lelo oyo ekomi nango kobeba kopola na kati tozokoka lisusu kobongisa yango te parce que tosalaki yango na ba prestige lelo tozoloba ke nyongo tofutaki yango parce que tolingaki tokoma na état moko normal oyo ekopermettre biso que soki tose présenter lisusu auprès de partenaires na biso ou soit de partenaires d'institutions financières internationales baoyo bazala na mbongo bazala na mutema polele ya kopesa biso po na esunga biso to affecter na ba projet ya malonga et ba projet yango ya malonga de Eliezer faut yeba que lelo oyo soki to défi mbongo wana to mobiliser ba ressources wana pas ba partenaires financiers plutôt international et ko sunga biso to sala entre autres banzela parce que nzela musala nango ezalaka nini ndeko Eliezer nzela esungaka biso to kangisana nu ba province nyonso tumboka ezala moko natina que ndeko oyo azana kati ya Gemena ndeko oyo azana Ruchuru ndeko oyo azana Malemba Nkulu oyo azana Dandusi ala na Bakongo soki na lomela epai ya ndeko fumu soki a produire aloni biloko na ye abimisa yango aya koteka yango awa tango akoteka azwa pe possibilité ya kosomba jus to pe asomba savon oyo mwana mboka pe ya Kongo azoteka ana na kati ya Kinshasa et ekosala ke économie na biso ezala ko mbongo ekosurkile mais soki tosali musala ya banzela wana te ekozala pasi makasi ya mibale tolobi que il faut to lutter na pauvreté na chômage lelo misala ezate toza na 70% ya chômage il faut que luka mbongo oyo tokoki ko mobiliser pa ba partenaire ya libanda wana soki yé et permettre biso que to affecter yango à part banzela lelo oyo tolobi que il faut to affecter par exemple na makambo ya mai na makambo ya courant parce que soki courant ezali malonga et ko permettre que faire fonctionner ba banque et ko permettre que faire fonctionner ba entreprise misusu yango et ko sala ke ezwa bana mboka na misala pe et produire comme ça bana mboka ba kolonga na chômage mbongo eko surkile et ko sunga biso lisusu na nini na kolonga biso na pauvreté parce que tango lelo tozo vivre na $1.4 parce que toza na mbongo te mais toza pe na nyongo te soki tozwi mbongo pa bandeko ya libanda mbongo wana yé to affecter $1.4 wana par jour donc par jour tozwi wana lokola bino ba maître hein non nde bozo vivre ba $1.4 par jour sinon bon ndeko Eliezer wana ezaka mwa technique mingi eza mambo ya PIB bazwaka kita oyo tozo produire na mboka PIB na biso eza ya 40 milliards bazwi PIB wana ba diviser yango na congolais heureusement eza technique makasi mais faut mona que eza passi parce que awa na Kinshasa tout dans batu mususu vivaka na mukolo moko dépenser $2,000 $5,000 ye moko mais ce que tant kozwi pe bazo vivre na 200 francs na lingi qu'on a kita soko zu muto azo vivre ye moko na $5,000 na mukolo moko aza bazo représenter et l'autre côté ninga ba balitanga mai na kati ya balé par rapport ya bandeko o baza ko souffrir ya mon temps to diviser richesse wana et sali que même bango bato ba dépenser ka $5,000 na mukolo moko ba bimi na $1.4 na mukolo moko au mona niveau ya bato ya bato o baza ko nyoka ma baza ebele makasi ko leka bato baza na mwambongo yango tolobi pona tolongwa na situation oyo pona tolongwa na état ya pauvreté o tozana yango o eza ko se contredire na bitumba o ezalaki ya kolongola nyongo il faut tozonga epai ya ba institution wana ya Bretton Woods o to bengi FMI pe Banque mondiale tozolobi sous na ba partenaire chinois et il faut koyeba que bango te mutu ba kodefisa biso mbongo bango te mutu ba kopesa biso mbongo bango ba kosunga biso ba canaliser biso ba orienter biso lokola ba conseiller na façon na biso ya ko gérer moins kita o toza ko bimisa na fiscalité na biso pour et permettre que ba partenaire oyo bazali banda ba institution financière bango bazaka na mbongo ebele ba lukaka esika nini bakende ko pesa po batu basalela yango musale bota mbongo po bango bazo moins intérêt ba ko pesa biso mbongo alors mbongo attend to affecter on a ba projet auto tangela ki liboso wana et permettre que économie na biso vivre les lotos en économie tende ko Eliezer ouais voilà maître Blanchard kuna
naza oza na on peut raison nazozonga awa parce que mboka oyo nzela ezotonga maliso te ndenge tozomonaka bayaya oyo bachinois oyo na baremorke bazolekaka chantier yango bozotonga kote nini nzela botika oyo esuka na kimwenza kuna na badara partout chantier bachinois oyo bazotambola baye babandi kotia bakaro eza mwa pasi fumutoto FMI, Banque mondiale, mais kuna naza d'accord te na Maître Blanchard parce que biloko wana ngana ebike musala na ngweza ko appauvrir ba état. Tozomona mboka neti Brésil, babengana batu wana te o FMI o Banque mondiale, babengana bango, mais bango bazo vivre moko plus meilleur que nous autres. Alors tina nango ya kozongela bango li sous les années. Merci beaucoup Ndeko Lézer. Na kende nano soko kolinga 4e tribune et Adolphe Mouzetezali. La RDC, 2 points. État sous-endetté. Esprit de pauvreté ou d'émergence. Mboka na biso ezana nyongo muke. Me elingi ebonga ndenge bamboka nyonso ebonga. Ndenge atikali sa nyongo. Azana mulimo abobola obia alingi akoma ndenge bamboka nyonso ekoma. Nde motuna yango wana. Siko bato ni ide na bango ta ba comprendre nyongo bato akalisaka zwa nyongo yebana. Eza mauvaise conception ya nyongo. Otolo ba dette na français. Oh ya na ba nyongo bele image koza moins sérieux. Eleze na ba nyongo bele na quartier ezaniti ofingi. Alors soki pona yo mutu. Pona ye mutu koza na nyongo eza image ya mabe. Kozanga nyongo eza image ya bien. Pona l'État kozanga nyongo eza soni. Soko moni na monde entier kei okuti ke budget ya l'État na ressources propres ezaneti biso 6 milliards. Na principe ya lokumu à l'État il faut na nyongo double au moins 12 milliards. Ba chinois bazana nyongo yana. Ba chinois bazana nyongo koleka PIB na yango ndeko auta koloba PIB ezani ezali kosangisa nkita oyo nyonso eza kosalema na mboka eza ba étranger bavande pa na bino eza bino moko. États-Unis nde mboka eleki kitoko na bamboka nyonso eza na nse. Nde mboka pe eleki banyongo na na bamboka nyonso ya mokili. C'est-à-dire PIB États-Unis nyongo na ye eleki pe no bozui na ye ya mbula nyongo na ye eleki. Donc azwaka par exemple 10 milliards de dollars nyongo na ye ezali 11 milliards de dollars na ba nyongo ananda abonga. France na ba nyongo nde abonga. Italie na ba nyongo nde abonga. Allemagne na ba nyongo nde abonga. Donc ba mboka nso to sepela to kende pa na bango ko vanda ba bonga pona lokumu ya nyongo. Mais biso pona ni tozwa ba nyongo to bonga te. To salaki makambo mibale. Tozwi ba nyongo olie to tiango na makambo ko bimisa mileki. Poete biso to liaka mileki wana, poete nyongo yango bafuta ka mikolo nyonso te. Mwendongo zwa ka nyongo na quartier okofuta ya lipo ofuta na pokwa. L'État soka azwi nyongo za bongo te. L'État soka azwi nyongo akofuta ona mwende na pesa neti inga na biso. Tozanga 20 milliards de dollars pona kosala inga 2. Mais soki tozwi 20 milliards de dollars wana tokobando bota par année 5 milliards. Na kata apamba tozala motango ya mbongo to defaki. Mais nyongo wana tokofuta yango pendant 20-30 ans. Mais mileki ekoleka mbongo ya nyongo tozofuta ekoleka mbongo ya mive na bisote. Ndenge babongisa. Donc soko yoki ke mboka tela za na pasi mazwaka nyongo te, c'est-à-dire mboka na bato bakufa. Parce que jamais l'État kobonga sans nyongo. Boyoka ki mukolo moko Banque mondiale alingi ye na FMI bayeba makambo tokendeki kozwa nyongo pa Chine bayeba. Mais ceux qui bango batalaka te mbele tokufa pour gouvernement régime akenda kozwa nyongo mais taux ya remboursement eleki taux d'intérêt. Balobi mais bon wuti na singa nyongo amabe bolingi boko te suna suka nyongo amabe. Alors tozongi na motuna nayo musala FMI na Banque mondiale ezali nini? Musala FMI na Banque mondiale ezali misato. Bango bazali ko contrôler misolo ya mokili mobimba po ete yayo ya mabe ekota te ebebisa misolo ya mokili. Elingi koloba boy. Na nzoto na Eliezer wana po na yo eza na nombre ya makila ifezala.
Ce qui maquille ça et l'équipe déséquilibre et salemi. Ce qui peut maquiller équité déséquilibre et salemi. Mutwabe la kamaladi mibale. Obésité, munene na mafuta l'équipe au peli. Koshorkol, mafuta équité, loka kolia. Nzoto mike yo kanise za koshorkol. Koshorkol eza nzoto mikete yo luka kama kama. Nzoto muke. Otango zolo ba mutu wa munene wana mutu kolia elikinga na munimba la omoni okozala oleki moto munene me yaza obese me yoza obese te omoni balobaka na lingala nzoto muke bokono te donc oza nzoto muke oza obese te oza koshorkole te ezali santé na yo eza en équilibre. Merci beaucoup. Alors tozongi nakoloba boye na mokili mobimba toza na mboka mibale bazo souffrir ba paye bonga bazo souffrir na banyungu eleki me nyungu wana ezobebisa bango te ba pays pauvre baza kozanga baza na passeport nzaleleki biloko akoleza te me azoko ka kodefa te eloko aliboso ko comprendre yango wana siko na question Adolphe Muzoza boye un peu rapidement tolingi tokende oui merci tolingi tokende na émergence elingi koloba nini kobima na mboka ya pasi ya bobola ya chômage pona kokota na mboka ya kitoko ya kolia malamu komela malamu kutangisa bana malamu makamonyoso malamu ndeto lingaka to kosala musala malamu kufuta malamu mbeko ezali kotosa mais sikola nzela wana emergence ifoza la balabala ya kati pe libanda ba province ekangama faut dans la lotrique ezo permettre bino bosala misala na makambo nyoso wana na mbongo na biso moko tokokokende kuna te bandeko nyonso babima na pasi bakota na bisengo badefa bo biso tolobi tozokende na bisengo nde baninga bakendi bakei est-ce que tokokende na mbongo na biso moko tosengei todefa ndenge baninga badefa. Premier ministre Matata lobi na biso tokodefa te ne tokobonga mais asali 4 ans to défité est-ce que tobongi mais le quoi la paix mutu moko ta bonga sans kodefa mais quand même à Tongi Jardin hein y a primature bon si ko o révéler ce quoi importance à Banque mondiale na FMI to pèse exemple pour nous qui va professeur université ba le kaka au système d'ajustement structurel photo bima pour Brésil à bima oh quelle confusion mboko ezali na santé financière à bien pe ba institution ezotambola bien pe za na marché financier mboka wana za na posa ya Banque mondiale na FMI te FMI na Banque mondiale baya kaka na mboko ezali boza na discipline de gestion te boza na discipline budgétaire te boza normal te bozo bela bango baye kozunga bino botelema na maladi po ete boluka biloko. Brésil azana marché financier na ye c'est-à-dire mbongo eza na kati ya Brésil ezebele dépôt bancaire na biso ba congolais eza autour de 4 milliards 5 milliards ça veut dire koko defa mbongo na institution bancaire na biso te de Brésil asalaka ba bateau banda kala eza mboka moko se bonga déjà avant mais si quand on est en Congo tolobi toko defa te FMI asala nini ye akoki ko déficit mbongo pour corriger ba déficit budgétaire na yo. 2 ye akoki ko beta lokumu na yo malamu kopanza sango na malamu pona bato ba na mbongo ba déficit yo ye akoki ko sunga yo pote ozala na renommée ya malamu na kati ya mokili ya misatu yazo contrôler mbongo ya mokili ndenge eza kosalema. Alors soko lobi ke okokota na FMI te mokola kisake mbongo na yo moko ekoki kosunga na kobika or mboka moko te ebonga na mbongo na ye moko ça veut dire soki to défi te tokobonga te mais soki to défi esengei to tia mbongo wana na mileki ya malamu. Alors pona nini FMI aboyi awa conclure premier ministre azotonga hôtel du gouvernement eloko malamu ezaki budgetiser wapi premier ministre azotonga Bukangalonzo eloko malamu ezaki budgetiser wapi. Alors soko okoti na programme na bango bakotuna voilà bakotuna yo olingi ozwa mbongo boye pona kobongisa mboka mbongo wane ko uta wapi pe chami na mutango na ilongo ya mboka wapi soko olingo dépenser 800 millions de dollars ba otuna okasi olingo dépenser mais obombaki yango okanaki yango wapi comme gouvernement olingo dépenser mbongo na nko sanke mutatu na ye eutaki wapi ezokende wapi nde balobaki ya bato wana lokola bazo contrôler gestion mais biso lokola tolingi ko gérer malamu te soki tovandi na bango mokili mombeko yebake tozotambwisa mboka mabe yango babimi etango premier ministre abimi alobaki nini ye na 5 ans akomobiliser 48 milliards sur 5 ans na mbongo na biso moko ça veut dire na budget na biso moko akobanda kopimisa mbongo na biso miso na biso combien 10 milliards
Le premier ministre, premier ministre Matata a sali 4 ans, donc 3 ans et demi. Ce qui est 2016, à cause de même pas la moitié de 24 milliards. Déjà, c'est en contradiction dans le programme. Gouvernement de cohésion nationale, et même un peu Mikumba Moussous. Non seulement le Kouana, à zone de Belabiso Makamboya, PIB, croissance, il y a PIB, et les airs. Stabilité du cadre macroéconomique, et la finalité est une économie. Et ça des Koko Mawana pour le développement économique. Il y a un commissaire Bisso Anate. Kasi yeta ngadaki ministre Adolphe Nasuka Fumototo là nakoya kawana oui il faut tout bango ba mema biso na stabilité du cadre macroéconomique. Ce n'est pas une finalité, c'est un moyen. Ce kotango ndeko na biso akomisi biso wana tozali kotuna na sima stabilité du cadre macroéconomique nde yenini question ezali est-ce que tokokene émergence sans kodefa toto kokene émergence ndenge bandeko nyonso bakendeki o bandeko nyonso bakendeki badefaki mais biso toza na mbongo ebele na zamba na biso na mai na biso tolobi tokokufa kana nzala tokangi motema tokodefa te yango batuni esprit de vie ou esprit de mort. Vie yango na émergence, mort yango na pauvreté. Merci. Donc soto défité ouais. Tokokufa. Merci Maître Blanchard, juste 2 mots pour nous clôturer mission na biso parce que aussi tout débordé. Merci ndeko ngongezaki muke mais nalingi na conclure pour na koloba boye. Bana mboka isengeli bayeba que faut pas to bangaka ko defa kokota nyongo. To bangaka nde ko zwambongo pour na affecter yango na ba dépenses ya mabe parce que na oki ko pesa exemple moko belge moko lelo oyebi nyongo asaka na yango eza ya à peu près environ $48,000. Belge moko ninga tambola na nyongo ya $48,000 na nzoto na ye mais akofuta yango na échéancier moko eko kenditi na ba 20 ans mais biso congolais toza pauvre mais toza na moko na biso ndeko elise ndenge tambola na nyongo ya $65 ya pamba. Donc ceux qui te fandi biso tout ndenge toza na plateau oyo na Congo to sangisi mbongo to kofuta ona mukolo moko. Donc to lingi to rappeler ou to signaler que bana mboka babangaka te nyongo to kota ko defa nyongo po et permettre biso to affecter yango na ba programme ya malamu et permettre biso to koma na nyongo yebele mais to se développer pe to rivaliser na bandeko ya mboka misusu so tali lelo na bandeko ya Congo Brazzaville na zora exemple ya ngambo pona osilisa ba vivara na $10. Donc dépense au bandeko ya Brazzaville basala na mukolo moko na mutu moko eza ya $10 mais biso awa na Kinshasa na mukolo moko ndeko elezia ningo zana soki tolobito kini na ba calcul ne tolobaki ya technique wana au vivara na $1.4 mais to beta kaka to loke non to zana richesse ya on tolobi ezata na hamburger moko te ezata na hamburger moko te donc to zana possibilité lelo ya ko renouer na ba institution à Bretton Woods pour possibilité ya liboso yango wana pour même na émergence possibilité ya mibale ezali que to zana ba entreprise na biso soki botali na 2000 na gouvernement 2006 2011 to kendeki na transformation juridique ya ba entreprise wana pour et permettre biso que to fongola ba capitaux na ba partenaire ya libanda ba privé o bazali na mbongo ba kotisa yango na ba entreprise neti ba onatra neti ba régie des eaux ba SNEL et permettre que ba entreprise wana ezwa vie parce que faut voyeba que ba entreprise wana ezala kana vie lisusu te parce que ce total ba actif na ba passif na bango passif eleki banyongo eleki elelo oyo ata totelemisi ITB kokolo nazo exemple on attend na ITB kokolo moi recette a okotisa na akoka ko supporter charge au nyonso surtout on atraza na yango te ya wana tolobi ba possibilité ya ko kota na kita ya kokoma na mbongo poto kine na émergence yango wana eza kozonga na programme formel na ba institution à Bretton Woods mais entre autres tout ça sur na possibilité ya ko fongola ba capitaux ya ba entreprise na biso na ba privé pour permettre que mbongo eya et to kofuta yango ndenge nini peut-être est-ce que ba to ba banga yango wana tolobi tout ça na possibilité ya kofuta yango parce que lelo tout ça koloba que taux ya croissance na biso eza ko kende na des chiffres et taux ya croissance wana le rôle la kisi que ressources na biso fiscalité na biso eza malamu eza kotambola malamu yango nde ko permettre biso ndenge bamboka nyonso tout basala fiscalité na bango nde esalaka ke bafuta ka nyongo ya batu malembe po basilisa nyongo oyo bakodefa wana donc na mukuse elo na koki ko résumer yango. Merci Maître Blanchard, merci à Toto. Bande ko balandi to sukisa parce que biloko ya lengière moko il faut tika kabilo na moi na lingina zo moi synthèse ya bande ko nangai balobi nyongo d'abord tango bazolo ba nyongo ezani osala ka musala bafuta ka yo $10 par mois muto alobi ndeko au lieu vanda kananda ko zo futela
nazo kangisa bambongo na yo oyo bakofuta yo pendant 10 ans na pesa yo tonga ndaku olio futaka epa bayer moko boye yo zala bayer me ofutaka epa na ngai nde likambo ya nyongo ya liboso yango ya mibale iloko bazambule na biso yango ya stabilisation ya cadre macroéconomique eza nini pays ezalaka na makambo ya stabilisation ya cadre macroéconomique eza pays eza na difficulté mais soki bobimi déjà na difficulté bozo stabiliser lisusu nini kobetaka biso ba concept yake toyokaka te ekozalaka neti fumutoto ntango azobeta yo concept politique ebeti yo kipelekesi c'est la même chose que Adolphe Muzito abimisaki ka mwa maloba mibale awa il a fallu tosala ba émission bo comprendre yango budget de l'état eza nini bolobi toza na budget te bongo oyo azalaki nango moto azalaki ministre ya budget akoloba ke toza na budget eza budget ya gouvernement central ekeseni na budget de l'état il a fallu que tobenga bafumutoto tobenga bamaître Blanchard baya koexplike bino mais loko tokotuna na baoyo bazokamba stabilisation ya cadre macroéconomique troïka stratégique oyo bozokota lisusu on a déjà stabilisé mais après bapesi yo bakalma otelemi après okosala ndenge nini okosala lisusu empate otikali kaka voilà natelemi omoni bandeko natelemi tokoti na réunion ya kotelema finalement tozo comprendre makambo yango te c'est déjà stabiliser le cadre mais qu'est-ce qu'on peut faire nyongo bandeko na ngai eza ndenge wana eza nyongo te yake moto azokende koyiba te bazocalcule oyo oza nango olie oliaka ndambu topesa yo osala eloko moko boye bongo banda kozongiselaka biso ndambu mais lokola eza mbongo ndenge opesaka exemple omoni nde toza balocataire bambongo nyo topesaka babaye so toyaki na poto me biso tosusumba bandako po bandako tofutelaka elingi eza bandako anyongo tofutaka e na 30 à 10 ans okombaye donc so toyebi kodefa nyongo te tokobongaka te. Merci beaucoup bandeko oyo ngai na banzi tosukisi awa pamba te eza musala mwana mboka titi asimbeli biso tala matraki en tout cas tant eleki po télévision pe eza ngonga bandeko mosusu baza pe na nsima na biso esengeli baya pe koleka baloba pe makambo na bango mais loko na koloba bandeko oyo ngai émission prochaine tokosala l'évaluation soki commémorer le 17 mai avant le 17 mai na le 17 mai est-ce que ça avant l'indépendance égale après l'indépendance to moi changement ezali tokotuna yango nazo insister mituka oyo abachinois ekotambolaka chantier za kote nini bo adresse ngana ya kofilmer eloko mususu yango wana ya misatu bandeko ya ngai kimia oyo bazonyokola bandeko na ngai na bamboka mususu ti awa to lingi tokota na colonisation cette fois-ci chinoise ezali kamunini bandeko banzela na bango ngoyo bambaki ovd wana bandiko bongisa ezali kamwandenge nini qu'est-ce qui se passe entre nous et Congo Brazzaville vous expliquez bisoti qu'est-ce qui se passe entre nous na Angola vous expliquez biso pona bakoma na niveau ya koboya même atterrissage forcé ya avion na biso ezamwa pasi maître na bandi tokomona na tozomona na mbalasima na ko souhaiter que tobeta lisusu masolo parce que masolo eza ebele fumutoto tokozonga na mbalasima na semaine prochaine. www.clebois.com Eza de la nation lelo na zo sala moi série ba vidéo pour nous relaxer nous kobeta mon bon ata na loboko oya droite donc donc bobeta loboko mobima maintenant beta ce qu'on a loboko oya droite parce que na za droite donc